semaine na nsima ya remaniema mpe na nominatio na bango na guvɛrnema sa mad ntoka mokolo ya lelo 231 ma 2023 oyo basanganaki bango nyonso awa na site ya union africaine liboso ya mokonzi ya mboka felix antoine chilombo chisekedi mpe baseretrouvaki na ye moko mokonzi na bango le 1mier ministre jean-michel sama lukonde kwenge bango nyonso ba 58 mambre ya guvernema na ye bazalaki awa mpo na kosolola mpe kolakisa lolenge nini mboka ekoki kotambola na consel ya ministre oyo ezali nana 2 reunio ya consel ya ministre depuis felix thisekedi mwana mboka ya solo azwa bokonzi ya masolo kasi na kominikatio na ye mwana mboka felix antoine chilombo chisekedi ayebisaki bango bozali na obligatio ya resultat seki elingi koloba awa eza masolo ya kosakana te po mosapi eza kaka na lisu soki bosali baere antoukas bolimbisi kozala na mutu moko te yango bomoni basanganaki awa mpo báyeba na kozwa kotinga ya likolo oyo mutu na mutu akoyeba na koaplike na sekter na ye selon attributio na ye kasi defi ya munene ezali nde ba esseance électorale mpe agression rwandaise bitumba oyo ezali kosila te bambula na bambula na republique democratique di congo bakisa ekonomi oyo badolare ekomi komata lokola mbinzo eza kowelela kokende likoló ya nzete mpo balia makasa na yango ezali nde na bafigire ya sika oyo tozali kobenga lepolu ya guvernema oyo lokola jean-pierre bem makombo oyo azali na defi ya koyeba na kotia kimia na este ya republique democratique du congo mpe mwana mboka vitale camere oyo mpe azali na defi ya koyeba na kostabilize mboka na ndenge ya kosakana te mutu na mutu na domene na ye azali sanse kopeze na poa na ye nyonso mpo ete masolo ebetamadada mpensoni ya repiblike eyebana kozala te jute mboka na makambo nango tolobaka tolakisaka mpe lelo tolakisi binoke yebelayebela po mosapi pe liso ya populatio eza kotala yo kaka na ndenge ya banda